Bonjour, bon dimanche, Baminanga. Bonjour et bon dimanche. Tout le monde a la cala. Abanzi boza bien. Abanzi boza bien. Yangandeko Olanga. Yangandeko Arlette. Bon dimanche Nabino. Abanzi boza bien Mikole Bele. Tout le monde a nité. Nangna sala bino coucou, na souhaité bino bon dimanche, nga za très bien, na banzi boza bien, na banzi semaine et l'équipe bien, week-end. Ezo les capé bien, yanga ezo les na bonheur comme d'habitude. Sauf que Congo nanu ebongite. Moi week-end na pse à la 100% bien exact. Mais toza ok, toza bien. Nayoki posa na bino vraiment yanga bandeko nayoki posa na bino grave. Ndeko Tania na ndeko Mado Yetketnish laida. Nayoki vraiment posa na bino bandeko nanga boko imaginer te. Alors na sala bino coucou, na souhaité bino dimanche kitoko. En tout cas, bo excusenga mikolo yo tomona nite, bo excusenga vraiment bandeko nanga. Toyebi ka vie eza makam nango na ba programme privé et tout et permettre te tokutana na lakaki atate programme nanga ya musala échanger balamoko échanger brusquement. Donc ils ont pensé que même na 19h wana eza pasi poto kutana. Moi to sala nanu pe programme ezate tozo tala nanu ndenge programme musala ezo continuer. Et puis total comment est-ce que to sala poto mona na to ana cuisine tozo sa pe moi petit déjeuner na la ça moi petit déjeuner moko ya mukie. Comme ça to solo la pe moi mukie. Un petit déjeuner na posa ya maki na la sabino na posa maki na la posa ya légumes na la sabino blo na posa ce qui bon me kango pesa mabete na 3 sortes de légumes naza na goken bobenga ngoni concombre naza tomate et naza na poivron naza mozzarella mozzarella ezaka famille ya ba fromage naza na maki et naza na saucisse ya soso ya ngulu peza okolia ya ngulu ngalinga ya ngulu te na saucisse ya soso. Petit déjeuner moko trop simple mais riche. Et surtout que RC pour s'aniper. Donc voilà. Alors, tozo banda. On la sabino elo konini. Tozo sala. Tozo amposa ya nzungu. Mungwa. Tokocha déjà moto. Makina biso etoka mbote papa nanga Apollinaire na kati ya Luanda esengwa komona yo mbote mama Anne mbote bandeko nanga nyonso baza na ndeko mbo mbote na bandeko nanga na acha mwa mungwa mukie na laksa bino to chawa pour mona bien maya maki na che mwa mungwa mukie
petit déjeuner moko vraiment ya trop simple mais riche to mekana ko partager to inviter baninga. Surtout ba dimanche ovani na ndaku okima mamaki wana babenga omelette trop de mafuta eza bien te. Moi petit déjeuner moko ya simple mais riche. Mai etoka nanu naosala pe partage. Encore na poto papa bana problème bozo luka batanga usi o ba mondongo ba boma soki ni neza nango elo teza kolia. Bonjour non quand même mon anglais. J'espère que bel bien. Voilà. Na ocha maki nanga na mai ya moto. Na tokisi na mai, nazo dîner mai. Nazo dîner moto pardon. Natie moto makasi mingi te totala soki minute oyo ekosala. So donc totika yango etoka tina 13h juste. Tina 13h juste totika yango etoka. Zo saucisse na otokisa ngo pe lokwa tozo kima mafuta loko leza mamba okima mafuta saucisse tozo tokisa okoki pe kokalinga okoki pe ko chauffer na micro-ondes mais na conseiller songo landa olia netinga surtout soko tozo kima ba pois na conseiller yo otokisa ngo nazo tia mai etoka nanu après na otia saucisse na kati ya mai ezotoka wana. Ona okima mafuta kokima mwa ba kilo ebele esala bien mingi te. Donc voilà, moi procédure moko trop simple. Bandeko nanga bolimbisanga vraiment programme nanga musala e changé. To moye to kutana ba heure wana ezate ba 19h ezate nazo sala après-midi et ba heure na aussi sa musala tina komanda ku bolala déjà. Donc ceux qui n'habitent au sala live heure et simbate en tout cas boza na patience pona mituna. Problème ezate okoki kotuna okomi même na répondre na minute wana te na koko répondre lobi na tongo po ba heure na aussi sa musala ezozala vraiment retard makasi ezala moi pasi vraiment poto solola. Donc tozela moi muke moi mikolo ebele peut-être to mona na te na ba live ndenge ba émission ndenge to mesana. Azo espérer que vous comprendre nga liboso eza musala sans musala moyen peto luka
eloko ya kolia ekozala te. Donc voilà bandeko na nga, nazo espérer na bonne compréhension na bino. Voilà, maki na biso ezotoka na bosana kiti, maki na biso etoka. Entre temps na okata pe mozzarella na nga, okokata ndenge olingi. Kobanda déjà tongo na ba mafuta ebele na nzoto eza bien te. Naoka ba papa bazolela, oh papa koka esu makambo te, oh papa nini, oh bolamba batanga usi botokisa nini. Na profite oyebisa bino bandeko na nga batanga usi wana eza pe 100% pena bien te. Surtout que tokoma na ba problème à ba tension. Donc ba jus ya batanga usi pe pona mutu aza. Bonjour, voilà maman la ngana on kala vraiment bonjour. Ba blo batanga usi wana ba nini wana eza pe bien mingi te. Ça peut-être ce qui t'a et mon ami makambo to nous solo là. To kati mozzarella na biso. Bonjour maman langa. Et c'est moi bonjour Ndeko Serge, bonjour Ndeko Matondo, bonjour la fille, la reine de Rennes et la fille des Amunda, bonjour maman Claudia, bon dimanche maman Arietta, maman Ditomena, balandinyo sa masolo ya mboka na biso. Na ocha saucisse nanga na maya moto na zo toksango mwa muke. Okima mwa ba mafuta et ça la capé bien. Donc voilà. Voilà sorte ça ma poyo. Na ko expliquer bino. Et tout ça na croissant. Bon. Na déjeuner euro parce que na la muki et puis ba week-end soki naza moi tamulai na wumela kana mbetu. Ben pour la bateau ba déjeuner na tongo makasi. Voilà. Maki na biso ekoki. Ah, ils ont nécessaire tout ça la table. Ils ont nécessaire, n'est-ce pas? Margarine. Légumes, nazocha moi poivre ya noir, okocha pe ya pembe. Saucisse pe ekoki. Mwa mungwa muke penza.
Moi mungwa vraiment moké. Bonjour maman Françoise, bon dimanche. La bandi boza bien moi huile d'olive. Obwaki kaka wa likolo ya nini ya légumes. Zo. Ma Françoise Boni, na mona bino kala vraiment. Nazoya bandeko nanga. Tosola mwa muke po na okende boulot kala te. Oh nai. So, ana mama boni bino. So. Mbote bandeko nanga, abanzi boza bien bino nyonso ngala za super bien. Mikolo bo mona ngate pour programme nanga musala échanger bandeko nanga. Donc na osenga vraiment excuse belé que abanzi biso nyonso toyebisa musala vipe ezate et surtout que tozana posa ya kotia liboko na mboka na biso et tokotia liboko na mboka na biso te soki musala ezate kotalisa pe nzela ezosenga biso moko pe tozala pe na musala ezate kaka kolobela baninga et puis yo moko nzoka olalaka na yo bapongi journée mobimba. Donc voilà moi muke yango raison obozo mona te programme nanga musala échanger vraiment bo excusenga totala comment est-ce que l'avenir tokosala programme en tout cas na ba air nyonso to proposa ki poto kutana ezo simba vraiment te peut-être avant midi totala soki ndenge nini kopesa
Donc promettre bino na le côté on a ko respecter ce qui moi 2 minutes mon ani to ko sala ta moi direct mon kona na sala na kuku mais ba émission comme telle to za tellement na mambebele ya ko lobela mais ba émission vraiment et ko zala moi passé total na bino awa na bosani donc voilà total ndenge r et ko pesa biso nde total comment est-ce que to koki ko sala programme na banzi na petit déjeuner na biso to moni ndenge na sali yango trop simple mais eza riche mafuta ezate eza déjà bien tozoka ba papa bazolela lela ebele papa nini tangausi soki ni bandeko nanga batangausi wana pe eza pe na bien mingi te nazo déconseiller te mais nazo conseiller yango pe te ezala monotonie. Pourquoi? Eza na batu par exemple baza na problème ya tension pona muto aza na problème ya tension tangausi eza solution te pona ye et puis tangausi si ça nango ba problème ambetu te bandeko nanga tangausi ezo soigner moi ba makamususu na nzoto mais si ça nango ba problème ambetu te bandeko nanga eza eloko pete ya muto amela yango chaque jour comme akire ya muto amela yango chaque jour eza pena bien mingi te pona bato par exemple ke baza na problème ya tension po papa azala kimia ezo senga papa alia bien po papa akokata mususu ko répondre na ba besoin na yo physique spirituel to nini physique moral ezo senga mutu na ezala kimia ezo senga na mambo minene belé te bandeko na ezo senga ka mutu a papa ezala kimia papa lia bien osala attention na biloko oyo papa azolia et so totali kolamba na biso ba mafuta eza ebele na kolamba na biso yango peta mso ezozala problème ba problème msu tozozala nango totena compte ya biloko toliaka te des fois tozolia kaka yango ta mso ezozala problème ba papa parce que otalaka ke ba papa na poto bazali na misala ya mwa makasi ba sucre ebele na nzoto ba mafuta ba mungwa ba pilipili ba épices ba biloko nyonso na ekoki kozala raison ya ba problème msu ba papa bazala nango eza nango likambu ya nini batangausi to banini te donc eza kaka sala attention na kolia eza motuya soko sali attention na kolia omeki nanu ko changer régime ya papa donc tolo ba régime te comme tel mais omeki ta mususu ko changer ndenga kolambela ndenge neti na bapokwa wana mutu akokende lala azolia tale bele ya fufu tale bele ya kwanga tale bele ya loso babiloko nyonso wana eza bapema te ndeko na ngai eza pema soki sikoyo fo soki nde nini eza mobulu eloko tosali oyo okokolia yango na ntongo okoki mpe kolia yango na pokwa avant okende lala okoki meme kolongola lipa kaka légume apamba ndenge eza wana eza na vitamine moko osakana te donc olongoli no lipa et tout au lieu où ozui lipa morceau moko ya lipa na mwa saucisse na yo mwa ba légume mwa nini eza na mwa tasse na yo ya tito ya bato baza na problème à kolala baza na problème à kolala par exemple soki amela café ameli ti na ye to mai na ye to eloko ya sepela komela et kosala bien donc voilà bandeko nanga na laksa biso susu mwa muke et puis na tiki bino na lie comme ça mambala na moni yo ndeko alika esengwa komona yo mbote na bandeko na nga nyonso na laksa bino susu mwa muke eloko tozolia et puis na tiki bino bo continuer dimanche à bien ko profiter ko bisa bino pe bon début ya semaine tokutani soki ngonga emonani donc voilà to na croissant moko croissant pour la mutazo qui m'a monnaie eza pe bien mingi te okolia yango une fois na semaine ou 2 fois pour croissant eza ba beurre ebele margarine ebele na kati mungwa aussi mais pour na komi sepelisa des fois okokolia yango neti mapo ezaka na mbika bo eza super riche bandeko nanga so ozolia ba mapo eza na mbika morceau neti nga moko okaka na kokosisa yango te. Donc faut vraiment la salle effort pour na silisa ngo tondisaka noki et puis eumelaka na estomac donc eza vraiment bien eza pe na mungwa te eza pe na mafuta te
ezaka ko sala attention na moi biloko ozolia. Toa na saucisse na mozzarella. Mozzarella nakoki mpe koconseille te tolia yango mikolo mingi mpo eza pe na bacalorie ebele, mais na weekend boye pourquoi pas toza na légume na biso, toza na maki ya kotokisa. Abanzi tomekai kosolola eloko ndeko d'Alliance atunaki wapi verre omela mai botika kolukanga baproblème. Wana eloko oyo tobeta lisolo nango, tobeta lisolo eloko vala role ya eloko eza yango oyo bateka yango mpe moko moko, mais mingi eyaka soko sombi complet neti mikwa bafeti yango ezoya olingo misala cadeau ya bien ya service à cuisine. Eza na ba service moko ya cuisine ya basani, ezaka basani ba tasse ba sous-tasse, donc complet eza biloko nyonso ezaka mingi ba 100 pièces ou ba 100 et quelques pièces eyaka na biloko nyonso na kati ya 100 pièces par exemple batiaka biloko 12 na kati na ndenga famille quoi. Ya na eloko na kati eloko musala nango eza mpona kolela liki ya kotokisa. Donc liki wana ebela mingi te, liki wana efe ebela muke utomboli awa tome kosala ngo. Mwana mama na nga wana ndoi na nga Espérance, bonjour et bon dimanche. Mbali boso na mona yo ndoi ou bien oza déjà mbote ndeko red sengo mona yo ou bien oza na masolo mboka boza tellement ebele mbote ndeko Rick, mbote mama Yolande, bonjour ma maman Daniela, ndeko nanga Brigitte, mbote yanga ndeko Arielta, mwasi ya mutuya, mbote ndeko Chantal, mbote ndeko Jeanne, mbote ndeko Ricardo, bon dia irmão Ricardo, mbote ndeko Delphine, nasi na mona yo kombo na elobelinga eloko, mbote ndeko Lydia, mbote na bandeko na ngai nyonso. Donc bonjour maman Véro, bon dimanche, en tout cas mbote ndeko Linda, dimanche kitoko, mbote limbisanga mbote ndeko Azou, mbote ndeko Serge, en tout cas bisous na bino nyonso. Tozo sala mwa eloko muke oyo totala ndenge eloko ango ezalaka. Bien si songo sa la papa, donc eza au fait c'est eloko ya tongo, eza eloko a déjeuner, eza na ko expliquer en ndeni eza eloko sa ela na petit déjeuner na tongo. Donc ongo sala table ya bien neti dimanche boye bovai na ndaku ongo sala table ya bien, osepelisa papa, osepelisa bana boye te ndenge tosali bisala sala boye po tozobima. Moi table bien, ba bougie par exemple, ngo sala table moko romantique, ba tiaka bougie ya munene te na table, ba bougie ya mikie ya milai wana nde ba tiaka na table, bougie ya minene wana te, wana eza soki kaka boza bino moko, mais soko ngo sala moi table moko romantique et tout, osali moi biloko ya boye osali table ya bien là. Moi ba bougie ya mikie ya milai bacha bougie ya minene wana te na kati ya oh la la no ba ulongoli yango poso malembe on dirait ebeli moi makasi pe osali boye jour eza soki temps emonani dimanche moko ezaki na osala te to osala mosco bien. Donc voilà bandeko nanga kokima ba omelette, kokima ba mafuta, ba mambo belé wana eza bien. Donc liki na biso ebeli moi makasi, faut pas liki ebeli ozo parce que cuillère ozo tia awa liki ozolia
il ne faut pas liker bela, il faut liker zala vraiment moi mai penza. Donc kokima kolia liker mobe sumakasi mais ezala moi mai. Donc ça lango sko bien lango calme là. Donc voilà bandeko nanga en tout cas na ça bino coucou, bon dimanche naza isu na temps ebelete. To kutani soki temps na biso permettre biso ba oyo bazana l'église kosambela malamu ba o bazana bandaku bo relaxer bien ba o bazana misala malamu ba o pe bazo banda après midi misala malamu, beaucoup de courage na osa bino vraiment grosse bisous to kutani soki temps et monani en tout cas soki likambo eza ke na o to koki koloba sans pour autant to salela on kaka émission naza wana okoko komelanga même na répondre sur place te ekoki kozwa temps mais na ko répondre kaka soki ezosenga to solola ezo empêcher te. Donc voilà bandeko na ngai bana Congo bobosana te ke toza elongo. Félicitations na bandeko na biso ya ba mai peut-être ezwaki temps pour te comprendre musala o bosali 21 ans ya ko protéger mboka na biso mais lelo to comprendre que boza motuya po na biso nzambe ya bakoko na biso oyo azala na bino na temps nyonso bo protéger mboka na biso a continuer kozala na bino a continuer kobakisa bino sagesse pe courage pona kobundela mboka na biso pona ko protéger mboka na biso eza mboka na biso mutu moko ta ya obotola biso yango azate basala nyonso bakoko sala mabele wana eza ya biso bakoko na biso batikela biso tozana bino vraiment elongo et bobo sanate bandeko nanga. Merci na mama Venika, merci na bandeko oyo déjà ba intervenir pour na communiquer na biso. Il y a 10 euros mama Venika pe aza pour 10 euros donc toza déjà moi batebele o toza pour 10 euros tozozela bino bandeko nanga communiquer na biso ezake masolo ya mboka na biso tozotala ba réalité ozotambola na mboka na biso pasi oyo eza na mboka na biso bandeko nanga. Plus tozo croiser maboko, plus tozo kanga maboko, tozo sala lokola mambango ezo considérer kaka batu moko boye likambu solution ekotikala ko uzwa mate bana na biso bandeko na biso ya baso baza ba victime ya viol ya massacre ya ba barbarie nyonso ezo salema na mboka na biso toza conscient biso nyonso ke baza konyokwama et na mwa mike na biso oyo des fois to sala na mungo ba folie ya pamba ndenge ka mwa ba dépense to sala ya wezui biso ta mususu pas moins de 5 euros. Mais soto lobby que moi 5 euros na to tchaka ngona pembeni pour lobby to sala quelque chose na mboka na biso yango bandeko nanga communiquer na biso ezaki à partir à mois de janvier na masolo ya mboka na biso tozo fungulisa compte na biso nyonso toza na libanda mboka. Pourquoi pas ba épée baza na kin, pourquoi ba épée baza partout bisika baza na kati ya compte wana to bandocha 10 euros bandeko ebele baza déjà pour 10 euros. Donc na kati ya compte wana to bandocha 10 euros oya monique ya 10 euros na okokate tozozela koyoka yo botia loboko na compte wana. Donc à partir à mois de janvier na to fixer date te tango compte kozala déjà wana to ko publier bokoyeba eloko nini to sala to bando sala na mbongo wana priorité na ya mbongo to banda kotia eza pona bandeko na biso na este o banyokwami plus ya 20 ans na ba massacre na ba barbarie nyonso esalemi na mboka na biso. Et na yebite soki to yebi combien de orphelins baza na este ya mboka na biso, combien de basi oyo baza ba victime ya viol ba victime ya lolenge nyonso oyo papa na biso mokwege azo sala nyonso akokaki ko sala na makoki na yeme na banzi soki ngai na yo to bakisi pe moi quelque chose et ko bakisa lisusu eloko moko. Donc voilà le reste ya ba programme mususu to koyeba yango tango to ko installer programme nyonso makam nyonso to yeba eloko nino to bando sala na mbongo wana. Donc to banda à partir de janvier to bandi ko cotiser ba 10 euros na biso wana. En tout cas tozozela contribution na bino. En tout cas jusque là toza déjà ebele batu baza ko bakisama toza déjà plus à 5 déjà oyo toza pour likanisi wana tozozela bino communiquer ya mibale. Toza déjà na chaîne YouTube na biso na même combo oyo eza na Facebook ndenge ka bobengela nga na Facebook ndenge pe combo eza na chaîne YouTube na biso. Donc soki pa programme na biso nyonso epesi bien d'ici là to bando sala ba live na biso na YouTube bandeko na ngai.
Bo s'abonner vraiment ya ebele comme ça tango to banda ba life na biso ezoleka kuna ezala déjà ya moi ebele bo mona ke na ngana zoka moi quelques minutes pour permettre ngana bimana kimia mais suki na moni bino moi mambu eza kaka toujours ebele donc voilà bande konanga en tout cas to zwa eloko wana na série bande konanga likanise koki ko uta epa na ngai mais yo ko ya ko bakisa isusu eloko ya mutuya tous les quatre coins ya mboka na biso ba problème eza tous les quatre coins ya mboka na biso bande konanga tous les quatre coins mambo ezoleka na mboka na biso na 21e siècle eza incroyable eza ya kondima te mais malheureusement eza réalité na biso et je pense que c'est le moment ya totika ba distraction totelema mena biso nyonso tozwa conscience ya tobakisa 1+ na kati ya mboka na biso bande konanga tozwa conscience ba west africain basali mambo ebele soki bamboka na bango lelo eza kokende ndenge ezokende wana eza mpona contribution ya peuple wana pe donc voilà bandeko na ngai bo passez vraiment dimanche ya kitoko toza ilongo bye bye.